musaka lekine na ba sapato loko ba fonctionnaire à 1930 ba c'est roi Léopoldville ale ka finga nenga critiquer bébé nanga to musaka longi ndeza loko ba tato ba mela lo toko na selemba OK poto a produit boyo ambi boyo ne longi on divisé par deux comme le col monstre comme le combat tuba melaka le toko mozo leka ofinga kana tape musaka ndaza musaka pour répondre nga lukana orchestre mno ba tata mibimba pateo pa musaka za mona 1961 ah bon oui pa musaka za mona biologie age musaka za mukola ba porte parole nyos mukola leader na mukola weranso mukola ba tutu donc na nenga musala so mukola ba tutu. Donc il n'a musala fo aya afuka melapena sakara papa sakara papa molimo zo penda mutsambu babenga oni tsamba zo lisusu nini. Bonsoir chers internautes, bonsoir mesdames et messieurs. Bienvenue dans votre émission Terminus. Terminus qui est présentée par Nanou Diamant Noir, autrement dit la patronne de la presse. Vraiment Nanou Diamant Noir, elle est là ce soir. Je ne suis pas toute seule. Je suis avec Mi-José la reine, on l'appelle la reine. Tolobelavie.com parce que le but Tolobelavie, il y a un makambo na minute. Vraiment bonsoir Mi-José. Bonsoir Diamant Reine. Papi Gen Mbote. Je vous aime beaucoup Papi Gen. Bonsoir. Mi-José la reine de France. Comme on dit, mon vie a d'été, Yankee Pouy, la reine de France, Sakara de Kouta, Patou Kapanga, la Tomette à Chabert de Paris, ma Claudine Kino, femme en espèce, viens en Berthe, mon solo, yo mo biche Margina, mon boutou, ma Sylvie, ma pata, Oeranson, bébé, néné. Vraiment, les autres bêtes à ma solo, na Mi-José, bon, mon akaeka, Mi-José, Scott, Zoli Binoye, Toye Balon, moi, Mouki, Nanou. Mi-José, moi, kaka biographie no ata moi 2 minutes ozanani obanda wapi pour le lopa bayebika ke Mi-José la reine des rangs mais to koma wana toroya wana mais obanda wapi ozalaka nani si possible. Ouais, il y a pas de problème. Merci Mingi Diamant Noir. Quand c'est bijou lu fona lia j'ai bina bébé miko habitante na moko na Lyon maman international. Mi-José za mwana nda kwa za mwana maman Marie-José lu flo abuna Luanda ba maman baba masola maman nga femme d'affaires nazal susu mwana ya métis ya papa nanga po papa nga za métis ko kunanga mundele. Donc na mwana papa nanga na mwana maman nanga na papa nanga wera wana nda remplaça na maman nanga Sylvie ma pata. Donc Mi-José na mwana ndaku naza maman na GFT Mi-José biographie nanga en fait tellement na lovango trop na lova Mi-José naza mwana nando linga musique mingi banda naza mwa mke nando loba na za journaliste ponga na mbanga après que journalisme on a linga ngo lisute na moi ba fi ba réputation eza bien tenabi il faut na koma na nga na sala droit na tanga na monseigneur moke na tanga collège cartésien na 17 ans na université na UPC na komi na zemi mama biso tindinga na poto asili katinga poto ponga na mwa suka famille la tindinga na poto après na yo ya poto na ye poto quand des a vu que na za mwana moke na continuer sous ba classe na yo tanga na ozo diplôme na nga bac. Là na zuba kinanga na silisi après na bi na kokisi devoir maman na yokisa ki soni après mbala mo fona sa scope ça na nga na minute na diplôme nga tant na parti papa na nga wera son ana fier na maman nga Sylvie ma patake moi na bango maye le bon na balingalo teza ngoka mutu ezawa. Donc moi je suis la fille d'un docteur à droit. Donc là na ye na 6 classe na 2015 pour na zo diplôme na 2015 na 2015 na 6 kana bina banda camarade nga mo benga nga Bénéris na Imana Grenoble abenga bi Mi-José oloba kitoko za bien ba fia papa mbakutu baleka na bango basala chronique yoko ko banda koloba pet ngape na bi ti bib sa réputation ponga za mona ndako na tuni mama nga Anzimi Marie-José lobi tema obanda déjà olinga musapo mama nga za matalita ba mindele ataka zo mbonga bu mwana bimara amona nango normal abi soka za musalo oyo lingi sala tati nga bébé miko maman international autorisé nga bi sala mais sala on nga bien yango Diamant Noir oza témoin nga liboso oyebi ke Mi-José na za buzoba te na fia miliete na fia ndumba te na fia par-ci par-là toza témoin bon mona nga buzoba te yango na sala musala nanga na bande ko sala ba émission na za pa vie nga Didier Masuki na pesi mbote Didier Masuki ba Blaise Fashion mo konza disquarette ba jinga kabidi sa sumbiri tekiri ba masolo ba Marie Muyamba couleur d'orgie ba courageanga wa pe ba to banda bon be Rickson mwana sele Ricky mwana sele na Lyon na bandi vient nga Didier Masuki après na moni vu que Didier Masuki moi ba retard ndeza la ka émission vient nga pati mbenga ni banka blamba yo faut ya Congo France ene ki na Congo France
Congo force ce qu'on a bando ko ka be mission fait o yamba ba mission te o kende bo yamba ba mission bo mona ba ko mo draguer o comment parce que te meza vie na ngata ngala mo anda ko kara lo yenge ga mu nogome na message na vie wana to fait parce que nga vie na ngana yo passer vraiment na poto na ça lo yenge na Afrique te ni te vie na ngapa ande na poto na Afrique kaka ere kako na sala o mama ngati o ya zo zemi do vie na ngapa na yo passer ande na poto après mbala moko na koka kinini tapre Congo face abi ah yo koza munoko be fosa ka be mission ba contre-attaque ya ba contre-attaque o lobela bato na bandana ba chronique so kinga na sabo na pupu libino kinga na ngane pupu bino siko ko tombe ponga de nati je suis fan de Weranson na banda oya mais maison mère banana na 14 ans na défaite maman leki na ngam tano me manga kufa pe en son âme leki maman na 16 ans na koma ko yanga moko après yango wana na komi ko sa be mission ba contre-attaque ce que c'est na palo la ba mission to ebi na palo la ba Koffi Olomide les rabetara danseuse na palo la Koffi la chrétien biso ba na poto na palo la ba tutu mais na daki be exemple na na pesa ka Weranson so na loba na pesa ka Weranson c'est comme ça ko coïncider jeune talent amaka Weranson o ba kutana na boîte bobo batu ba benga ngai na be mission na za ku na Belgique vacances moi na bela ka ba benga on y ba vaccel ba vaccel et puis ba mois de février wana ma lila bela moi ba nini ana ba benga ngami José na ya na route plateau za na Lyon atcho mona na plateau na siège za na Lyon na futa pena tike na keti Lyon pona koma na Paris là na 6 classe na yena na Paris na longa na Lyon vitesse za na Paris nde na ya na salle mission façon na lobaka na convaincre ba tout ba vient na DT ya Kipui baza ki convaincu na défendre Weranson na niveau j'étais la seule fille on a convaincu mi tema ba tout na façon na défendre Weranson maman nga suivi ma pataye bien mission on s'est rappelé nde yango ya pusaka batu ya maison mère pas tout kapanga la vie na maison mère te ambara de soza vie na maison mère te watu ebani nde convaincre musa ba ya ba lukanga balobi te mwana ofaza na biso yango ba ki komemanga sikoyo na maison mais feke na loba siko makama maison mais na loba ba komo sinomenga mwana wera soko leki boy deuxième fille de wera Gladys nini mwana wera mwana pot de nasi banda kala babenga nga déjà mwana wera pona bina ka misika wera na linga wera na kumisa wera na dora wera yango moni sikoyo ba sinomanga mwana wera yango ti lelo naza mwana wera yemo pe papa bébé 7 jours de la semaine des dégâts aya confirmer vraiment que je suis sa fille yango na koti na famille donc moi na wera ndo mon exaucé ndo mon Gladys ndo zo mon ngai vraiment mi José vraiment la reine le vraiment tozana yo mais je sais siko yo moi na wera wana to yebi oh, excusez-moi pardon nanga kina koma wana mais yo déjà au précipité nga déjà commis déjà ce qu'on a mi José pourquoi va surnommer sur la reine des rando. Oh, la reine des rando. En fait, je suis une fille, je ne suis pas provocatrice. Tu comprends ça, s'il vous plaît, ma chérie. Diamant noir. Moi, je ne suis pas provocatrice. Naza fille mon boé. De nature, je suis comme ça. Même maman n'a pas suivi ma pata. Déjà, ça comprenant. Même maman n'a pas Marie-Joseph Fabayebi. Naza fille mon de nature, n'a tombe la moutouté. Mais ce que bandinga, zamakas. Donc, nazalaka. En fait, quand on a les canons, on a page, tu es bien ça, nini boy, loba, page basée émission, on a des paparazzi, on a pas grand États-Unis, tout le monde a le quoi news des stars, page au bataranga, na linga bandira qui te na provocateur, on a quand qu'on répliquer, réponse, on a pu banda pour moi, on a banda moutou, mais soko tumbolinga, à tous à moninga moi si ma copine de dame de kunga, ma carême, maman marquis c'est des années aébi, même vient à Lori les ma garçon de para aébi, même Hervé Massaron mon konza tatouage na para aébi, même Hervé il y a HK le meneur DG. Donc Nazala bon, je suis pas une fille provocatrice, je suis pas problématique, je suis une fille très gentille yebi. Ce qui ne bolou qui n'a qu'à qu'on répliquer. Mais là on peut se répondre on répliquer, on caresser une nouvelle génération, il y a de WhatsApp, il y a Weranson, il y a journée, on a WhatsApp une nouvelle génération. Il y a président Nabiso Moko Dada Muzinga na États-Unis donc c'est ça. Donc on a la reine des rangs de thé on descend muta tumbolo yondo ekoloba naza kanda surtout na makamba papa nanga poser OK na makamba Weranson na kanda ngana ekoloba Weranson vraiment tout mingi babande ko abuser na sise kotana te Weranson ne comme ba fille mingi batumi ba ke konda jeune talent mais ngai te manaza nanga muta sentiment te na linga Weranson o maki fanatisme faut za makila ebele balanda kana na sentiment mais na kuzu alanda na ye na kuzu alela na yemsu leader msu ndeti nga na penda fan ya Weranson na linga Weranson na makila na linga ka Weranson
yango na ya na moi ba fille ba komo bisenga we kana mwana kitoko ana fille ya bien o penda wa ko lobele moi ba kafaka mike bo saka na bébé yango mona ya penda na s'imposa o mo te binemi lelo ba tumsu ba maka so we raso te po ba bi keso bo meki anaza siko vraiment mi José siko le kamni bo we alors na musaka Moussaka, nous comprenons que Wenge de Toyebi que vient en Bin Laden Sikazali na Pession Beauté, na vient en sonner les rois de la forêt ou à baptiser un Mikolo Badiama. Vraiment, Toyebi qui va yokana na bango, basola na bango bien, tout le monde na bango na ba fête na ba matanga, mon a vraiment que Mutuna est vraiment ya uta. Mais ce que nous comprenons que affaire ni robo tombo le sous Mikolo, et puis c'est non totalement na tele bila vite comprendre non. Avia na succès kasonga ebi. Et loko ezateka ndo lobby papa le ki jibe pi anaba na problème itena bébé na papa nga bogare papa le ki jibe ba na problème te ezaka ka le dipo wana ozomona o ya poto ménopause o musaka o mo musaka ya poto ménopause donc bango tu ba o luka guerre parce que na problème ite baza na bango très bien biso na bango to sa guerre ndeni diama yo ya 7 jours de la semaine to ana libom bango si bakufa ngana yebisa bina chaque fois que we ranson aza lion. Ozo comprendre toke na papa leki nanga jibe déjà papa leki jibe deva wera azani mboloko po de lieu saliai mais na minute tozo loba wera son ali monde ba kafara mike mwa bano ba bimara wala ba nzinzi lion mona ba ote est-ce que lion so azo tambula na zamba amona ka banyama mike lokwa ba kafa mona ba ngote niyo bitumbane za nane na ba tigre ba léopard voilà ce qu'on a minute yo wera son alobani nazala mwana mukie wenge kotika la ka se moko wenge belelo tika limoko aloba lisusu nini l'avenir me donnera raison lelo pas venir et puis si raison to tika likaka na wenge za moko bomoni we raison naza na succès lelo so botanga ba mission international botanga nde we raison to aka ba invita na Stade de France ba invita combien de missions ba invita 2 stars congolais o ba reconnu o ba ebani o to totali ba biographie na bomba paramètres ya vie na bango baza to mona papa nanga bébé nanga we ranson motema Sylvie mapata mama pasteur tozo mona nani ndeko nanga papa leki nanga fali pupa bonga mututu aza respect na pesa respect na sepe la peine fali pupa po aza respect donc c'est ça oya ya pota ménopause wana na ebi eloko zo lukate donc c'est ça voilà mi José vraiment continuez parole ouais nze munini pende bandele mi 4 fois yo moko moni zenga luketo ba bandele yango 4 fois mais tina ngola partout zenga luketo donc ez des moko binisi tina ba mindele ez jalousie balex album na ba banda ba loba chemin de fer ti lelo nga na zona zemi na bota chemin de fer ba otonga ngoti mu colonie na ménopause ti mu colonie faut que bimisat bo luka guerre mais guerre ezate biso to na libom mo guerre c'est si là banda 2001 guerre Mosaka et Kabila a continué à pouvoir guerre et kata biso to beta double zénith devoir à domicile ou rançon bébé après ça tilelo quand musicien moko beta té musicien africain moko beta double zénith qui était à confirmer tilelo et ça la maté to beta Bercy plein à craquer ba comment partout na Bercy na ba gare de Lyon wana ouera sala 18 500 personnes et ti kala na mokili musicien moko africain ça te na tien Afrique to beta palais de sport ti lelo mutu moko sala ngote to eto beti 3 jours intercontinental mutu asala ngo azate to lo baba sala lokola martyr plein à craquer muta sala te to ke na ba sala lokola ba Madeleine ba Olympia do ba Paris ebele do biso to ana tawana te ozo comprendre koko musaka azo lukaka makam obi ke pa musaka ngazana aza age moko na cousin nga benga kinga na camarade na e pateo pa musaka za mona 1961 jideli ya jiki bensina wera soti yo mona pa musaka moite mais oleki na yo musaka aleki na e pa musaka leki na ba sapato loko ba fonctionnaire a 1930 ba c'est roi Léopoldville aleka finga nenga critiquer bébé nanga to musaka longi ndeza loko ba tato ba mela lo toko na selemba OK poto a produit boyo ambi boyo ne longi on divisé par 2 o comme le cola monstre o comme le coba to ba melaka le toko mozo leka o finga kana ta ve musaka ndaza musaka pour répondre nga lukana orchestre mna ba tata mibimba
Oh, botala rapse na tolo belavie.com vraiment vraiment na nous diamant noir yo asali libino ka musala vraiment toza vraiment merci beaucoup na Pichul en fou le jeune millionnaire babi Pichul en fou vraiment na lemba wana nyonso hein batikala kana yo moko exemple là-bas na lemba merci Pichul en fou le jeune millionnaire pourquoi pas Amovien Simon Massamba babi vraiment de pas mbongo mikolo wa tsoka boy Pichu Manzenza le libérateur merci mon vieux Pichu Manzenza vraiment nengo libéraka les libérateurs de Paris vraiment merci na vraiment Pichu Manzenza Pipo Zenga pourquoi pas à Arden Anthony hein Arden Anthony mon pote vraiment terre mukolo idée. Oh, yo yeba mukolo ayana idée te que c'est Didier Masela. Oh ayana idée banda na internat. Bazaki baninga. Bako tsate babi ah tocha mutu moko président. Bako tsope ticket mo ba déposer wana. Mais makamutu jiba bandeko tatu abandeko zwa décision te décision bandeko uta bango 3 wana bango 4 fois bazwa décision wera mutazaki makasa si même makambu tout na administratif ezaki wera som ta ndoko travailler ezana ngo patron mo ba tso étiquette bato ba dirigeant parce que baloba te ke boko gérer bino nyonso 4 babimisa toujours mutu moko liboso lobi vient na justice binga elle est @ le roi de bateke chez marginal mobutu kaldo mokonza rocha maître AS papa na mazino bateyo po ozala wana o diriger ozokopa ozate ko komane baninga ndeto wa mokonzi te wera soni mutasa wenge tikala moko pendeka wera sona loba wera so abima amema ba mise bele na 4x4 ana to mona ba bon chanter ba manda chante wera soni mutayana bango ozomona ba manda chante ba wera so to mona ba oyo na ferregola ba nadi ba mise ba bon chanteur nyonso wera mutakeka tala bango balakisa ba mise na bango ba fula na ba mise na bango baza ba mise ba ko fula te ozo comprendre baza na ba musicien ba ko fula te ba fula ba mise te biso ba mise na biso nyonso ba yebana oya komi ko kende ko kumisa tato laisser les morts enterrer les morts jeune talent uta kuna yebana te mele yepa wera basani ba fulie tema baza ba mo bengra bango ba fula ba tuté bango ba bota rapete ba batu moko ba kisita ozomona bango ba kisita ba bota rate balakisa bana bango lelo tsana mutu no na oyebiso diamant noir musicien abimisa ba mbane belé toza ba mise na kotanga 4 si je me trompe pas toza na papa Luambu Makiadi abimisa ba musicien belé toza na nanani na vient na biso nani o akufa vient beaucoup abimisa bane belé tozomona lisusu nani weranson mutazo bimisa bane belé pe bana ngo pe bazo yoka na ba obunda na ndenge na ba marqué ba misu pe baza ba très poli ba oya ba très poli nga sepela na bango te po balinga ba comparer na papa mais jamais ba koka bango devant wera baza fourmi ozo comprendre wera lion sko wera le otambula lion le otambula o mona sko ba fourmi pa pamba tozo comprendre donc eza bongo donc ndenge zana oh wana zoluka guerre eza nango te pa teo pekisa pa musaka na lingi nanga te na yoko ki po kufela ki pa musaka mais mes condoléances pa musaka on est au cœur avec vous mais tika pe masese tika lisapongo kufeli na place no kutu il fallait kutu leki no tika la yo ozo kende kaka kotaka batu masese o mo pa musaka ndenga zana fayara na balisa ponge aya na baliste bani Alexa omoni yo fo akendo pesa musaka Sankara de Kuta merci aye penda Sankara de Kuta champo Sankara de Kuta mutapesa honneur pe valeur ba porte parole nyos bando finga Sankara mais lelo bango nyos eza idéologie saka marqué na âge musaka za mukola ba porte parole nyos mukola leader na mukola wera so mukola ba tutu. Donc il n'a musala fo aya afuka mela pena Sankara papa Sankara papa molimo zo penda mutsambu babenga oni tsamba zo lisusu nini masangambila yango na tsamba zo makasu po pesa valeta poto na yebisa ki oni merci vient nga ali na Angola na baike musaka okota na liste ta oya Angola to moni Angola pamba batiki yo menga mona Angola musaka na Angola ozane lo toza muchunga Roger Ngandu muchunga obi muchunga o baza ba chauffeur ana bakumbaka soko adjoine moko odiembila ye tata mobimba na age no mandefu pa musaka longlo ko mutota la sima o même longi sota so telonglo ko tanga uisimo le ko finganga o critique album na biso musaka zonga bien musaka moni nganga na milatrice na mwana métis tala mwana wero tika na pesa moninga tema mesa Congo face ko lobanga moko mesa nanga ngande nazawa musaka ngande nazawa
musaka ngane naza bobimisa jeune fille moya kitoko elobi chege marginal mobutu vient nga patuka pangala succès kasongo oya kitoko olobela bino lokola ngai okesa batata mbimba merci na fani oyo olobela ki bango ba fani babaye bango fani atelemeli bango na oluko papa na peso mbote musaka bimisa fille kitoko olobela bino lokola bino bo batu ba olemo musaka so batu ba monyoka na émission ba zape yo elongi akala ebutu kibubu kudu bekai donc itika ko luka ba problème avec nga c'est la reine la Toshité merci na ningo yamba ki au sepla au permettre ngala yamba yo moi parole la fin de Kaizalara. Les lobezans ont été kabomoni to yaki 7 jours de la semaine des dégâts. Il y a bébé, néné. Donc mingi lobeza te bobi mi Joseph fille contre-attaque. Nga sakanate. Nga boche. Donc musaka ko sala ko yende mutu yende ebi ko loba. Musaka ebo loba tazangi ba argument. A critiquer le bon na biso kangi na monde tozo die. Diemba, tozo, Diemba. Voilà. Merci vraiment to comme na souka mi José, moi mbote na batu na so ezali vite fait. Ouais, mambote za na ngo vient na patuka pangala appeler ta fumu yemo kwa ebi nazo ambara de sainte soukaina fille à la voix cassée deuxième fille de Werason il passe à Gladys on se compare chacha de la fille adoptive de Werason Chantal Bo la sœur na moko yo yebi donc Musaka Fega maman Claudine qui na femme en espèce à Tometa Chabert de Paris yo moko yebi vient na Bertin Mosolo donc yo mingi on lobeza te Jean-Pierre Lebo. Vraiment merci Nabino vraiment je sais to chité Nabino merci vraiment na Dieu na papi gen babi Simon Massamba mokonza Paris Junior Luko qui est gouverneur de la SAP na Paris à totika na yomoko Junior Luko qui est gouverneur de la SAP pourquoi pas aya Teddy Mola vraiment toza vraiment merci beaucoup na Pichul en fou le jeune millionnaire babi Pichul en fou vraiment na lemba wana nyonso batika la kana yomoko exemple là-bas na lemba merci Pichul en fou le jeune millionnaire. Pourquoi Nzenza les libérateurs? Merci mon vieux Pichu Manzenza vraiment nengo libéraka. Les libérateurs de Paris vraiment merci na vraiment Pichu Manzenza Pipo Zenga pourquoi pas à Arden Anthony Arden Anthony mon pote vraiment. Niemba. Voilà. Merci vraiment la oh botala rapson na tolobelavie.com. Sito ya papi gere toro beravi eza sita soro penza toro beravi sito ya papi exotique biso na biso chez Vieux Sims nyonso ezali soki boye na bana na ba papa na ba mama na bakoko donc to sepelaka solution nyonso awa ezali nyonso ezali donc ça veut dire que ezali nyonso eza pas Vieux Sims toko gaz na gaz live on voit là on doit la ville à Lyon chez biso na biso avec papi gen to le bela donc papi gen na oti Paris pour ça ma sona la ville à Lyon moi toi na exotique à ville à Lyon mais il y a bébé dans gaz na la koya ici comme donc c'est que on va bien gaz la présence na boka na bébé mambe donc kilo mona papi gen dans le kilo gaz na gaz à live kada terrain quoi. Voilà. Et tout qui a vu na biso. On vient na biso ça na mboka donc. Na mboka so ko simba to so ko lekita wa tete ko mona lité. C'est moi qui s'appelle Lumière de Lyon. Alors on a biso na kata Lyon. Donc so lekita wa tete donc ça veut dire o yaki na Lyon té. Ben again Blaze Fashion le mot évidemment à la bas biso yango nde makambo Nayaka tout le temps pour le logo, les bien on est qui n'a pas mogo, mobile à Lyon, des bisous et la biso, P, ma ouais, toko, ma ram tout toko, l'eau toi on besoin, l'eau la biso et oaki, na utai kin, l'eau on va rien, na zulia moi. Com tanto prazer, tanto orgulho, mais uma vez Gianni Dendel, representante de Lyon. Estamos aqui a compartilhar aqui o facto, o efeito factiático dos factos em si, num espaço tão delicioso, biso na biso, que está a pode estar comparecer. Biso na biso, ngai awa, oyo kindenge bande connaître balobi, biso na biso, awa polémique ezalaka te, awa to ya bato ndenge ya bien, donc biloko nyonso ya mboka
ezali ngamona utaki naye na bamarchandise donc awa biloko ezangaka te année prochaine 10 ans na biso en tout cas nzambe aza malamu mais secret na biso ezali koyeba mosala kozala sérieux na mosala korespecte bandeko koyeba kosola bien wana ezali secret ya biso na biso ngai wana mingi oloba te nazali kozela bino oya tomema mosala liboso nzambe asunga bino